Ba candidats sambo nde Cour constitutionnelle endimi mpo na maponami ma mokonzi ya mboka na Congo-Brazzaville ma le 21 mars. Denis Sassou Nguesso, Mathias Nzon, Joseph Kinyumbi, Brice Parfait Kolelas, Dave Mafula, Ngang ya Engambe Angios na Albert Nyange nde bandimami. Michel Mbusi Ngwari nde abwakisami. Jacques Mugabo, moko na ba policiers batangama na koboma mobundi ya makoki ma bomoto Floribert Chebeya na mosungi wa ye Fidel Bazana, akangami na Lubumbashi. Azalaki kati na basimba minduki bakata Katanga baye basalaki bitumba na camp mibale na Kimbembe mpe Kibati mposo moleki. President Faure Gnassingbé ya Togo akozala na masolo na mokokani wa ye Denis Sassou Nguesso ya Congo na Brazzaville. Mobembo ya President Faure na engumba mokonzi ya Congo-Brazzaville ekozala ya mokolo moko. Bato pene na milio moko bazangaki lotiliki lobi loleki likolo na malili makasi mazali kobeta ngambo enene ya etando ya Etats-Unis uto suka ya mposo moleki. Malili matikali kati na 11 degres Celsius na 19 degres na ndambo na eleko esengeli kokoma bomemesano.